I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never gave me felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a Bon, bonjour à tous eh, ba téléspectateurs ah bozomona toza na wenze marché ya 6 eh. Komona ndenge bato bazoteka na bapotopoto boye salite boye vraiment en tout cas tomeka kolobela yango nano esala mwa bien. Bakonzi na biso ya mboka boza wapi? Tala boye bamai par-ci par-là bato bazoteka donc pembeni na bamai donc boye vraiment en tout cas eza bien te. Toza na quartier 6 eh, na commune ya Njile. A bomona tozoteka na ngambu donc basolo toyebi te bazofifa ndeni na basolo eza awa tozoyeba te. Tomeka na kolobela yango nano esala mwa bien, ekosala bien vraiment. Bakonzi ya mboka, biso bato tolobela nano mpona bosoto oyo eza na wenze 6 awa, bapotopoto kele donc eza vraiment kitoko te. Bato bazoteka kaka pembeni pembeni awa, eza propre te vraiment. Bakonzi ya mboka boza, bourgmestre mosala na ye aza mpona kotambola baya kolandela commune na ye, mais tala ya biso bourgmestre avandi sisi sali te, mais koya kokongola mpe mbongo ya tike mbangu boye kitoko te vraiment. Bandeko na biso, balandi na biso ya chaîne, ya chaîne na biso Elom Signature, lelo tokomi ya toza na Njili, quartier 6, mpena kota bamama na biso ya koza quartier 6 tokanga bato. Bonjour mama. Mama, kombo nani? Mama Patricia. Toyei na koyoka bisoli epa na yo, toyeba nyonso. Tomoni mesa mama Patricia. Fonctionnement eza ndenge nini? Ozomaka biloko na dollar ou na franc congolais? Osomba dollar, fonctionnement eza te. Bango eza na vie dollar. Dollar ezobima biso makasi. Oke bosombi dollar to mosusu. Moteki oyo osomba mpo basombola. Donc tozosouffrir makasi. Surtout dollar. Donc kamba dollar mpena pasi papa. Eso kamba dollar oyo. Oteki biloko lelo tokosomba bobakisa mbongo minoko emonana te, mais ekende kaka na dollar, ezokende kaka na dollar. Bafo ezokita, dollar ezomata. Tokate lokola ya dollar. Bandeko na biso, boyoki mama Patricia ndenge aréclame dollar pamba. Donc nyonso basombaka na dollar, dollar ezokita te, ezomata jour bazosouffrir. Donc soki azoteka mpona te po afanda mpe na ndako po yango azoteka. Donc bakonzi na biso ya likolo, kosunga biso mpona dollar, bamama bazwa kimia, po soki dollar ekiti te, mboka mpe fonctionne malamu te. En tout cas, mama Patricia, merci beaucoup. Ndenge bayolanda biso en direct, bakoyoka maloba na bino. Totala chef de l'État ndenge akokende, changement ekokota, tozala malamu. Merci mama Patricia. Bonjour na biso, lelo toza awa na wenze 6, précisement na avenue Sonabata, na wenze 6, na kati ya wenze 6. Lelo koyeba vie ya bandeko na biso bazoteka awa, bazoteka boni, conjoncture na mboka ezokende boni na vente yango. Lelo toye na mesa mama Mikate, biso toyeba vie na ye ya koteka soki eza ndenge. Bonjour mama Julie. Boni awa? Mama Julie, toye na mesa na vente na bino, eza ndenge nini ya koteka, eza ndenge boni? Koteka biso, koteka mikate na prix moko ezali na prix moko ese nde tokomi na minute ekomisa kolanda bato oyebi nde baoyo osala eza te biso biloko esomba cher. Donc choix eyaki biso mpe tokolandaka condition ezokende. En tout cas, akoteka bokolanda bato po kote mbongo bato oteka kaka po moto otalisa. Ok mama, balandi na biso, boyoki mama ndenge alobi. Donc azoteka kaka mpo moya bana na ndako eza te, bana moya balala nzala eza te, ata ya moke wana bazala nango. Toyebi te RDC tozokende wapi, tokomi wapi. Nyonso Nzambe kaka mokonzi. Yango tozosenga bato balandaka biso, tolemba te tos'abonner chaîne na biso Signature. Kozala déçus te, heure nyonso topesaka bino basuite, kozolaka bino banouvelle, makambo malamu.